Mbote na bino bandeko, eza ya bino mama Henriette Kilumbu Shembo. Na ye lisusu na telemi na ye na elubu na biso ya mbisi oyo ya ngolo na mbisi na biso mosusu tosombaki kaka awa mpona kotumba. Nalakisaki na ebandeli ndenge totumbaki e ndenge tosalaki. Nasukolaki kaka mbisi, mbisi ya ngolo boyebi ke ezalaka zei mingi. Nasukolaki yango bien bien, naye kosukola yango na citron, zei esili nyonso bien, nde naye kotia yango pembeni. Naye kosukola mpe mosusu wana, longoli baekai, nasali yango kitoko, natia yango esika moko, naye kosopela yango citron, mpo bamama tobaki tozangaka citron na cuisine te. Citron ezalaka bien mpona ata mosusu esalisaka kotumba ata soso, ata kotumba nyama, ata kotumba surtout mbisi, ebongaka mpe mingi mpenza na citron. Bamama, naye kotia yango mwa citron, naye kosala so, natie kaka mafuta, natiaki goût mosusu te. Nabaki na kosala yango ndenge na biso, retour à l'authenticité. Eza lokola moto aza na pêche, akei na famille mobimba, bake kozwa pêche, basali pêche na bango, batumbi, baye na makala na bango to babula na bango ya barbecue, batumbi kaka wana. To moto aza na zamba, aye, bazotambola na zamba, bazosala tourisme, baza na mwa nzungu na bango, mwa mbisi na bango, bazwi mwa mbisi, batie bakoni, batumbi, batiaka nini kaka mungwa. Yango nde natumbaki yango ndenge wana, atie eloko te mpona oka elengi ya ngolo, nayoka elengi ya mbisi. Mpo depuis toya na bamboko na Poto, ozoka biloko ezalaka na goût te. Ozolia mbisi lokola ozolia nyama, ozolia nyama lokola ozolia mbisi, ozolia ngulu lokola ozolia taba. Sikoyo ntango bagoût ezalaka te, sikoyo na kosangisa biloko ebele ebele tosangisaka, bandeko, ezali nde tozobebisa. Lelo tolinga komeka kaka ya mafuta na mungwa, ndenge tosalaka na mboka na biso, ndenge bamama bapa na biso basalaka na mboka, basalaka na mboka na biso, nde tosali yango wana. Mbisi na biso bomoni, tozotumba yango, ngolo yango koto oyo, mbisi mosusu yango wana koto oyo. Mbisi na biso ebeli malembe. Bokamwa te mpo natie mabanga, natie mabanga mpona ezika te, etombola, ebanda kobelaka na vapeur wana, na moto wana. Mbisi na biso yango wana ebeli, ngolo na mbisi tozotumba yango. Présentation eza te, mpona présentation yango ezaka na eloko nango wana oyo etumbeli, eza lokola kaka lokola sani bozomona. Nasengi na bino bokotakota na chaîne na nga Henriette Kilundu Shembo, bomiabonner. Bamama bokotakota, bapapa, bajeune fille surtout, botalaka nga mingi, bokoyeba makambo minene, bokoyeba makambo makasi. Bokotakota, bajeune fille bokota mpenza, bokotakota, bomiabonner mpa mama na bino na bamama. Eza butu nyonso ayekolaka, tozoyekola. Oyo eza koyekola kolamba oyo oyebaki te mpe ozwi. Etumbeli ya mbisi ezalaka modèle na modèle, bamosusu batiaka bagoût banini, tokosalaka yango nyonso ya kotia mpe bagoût. Oyo eza kaka simple, mungwa na mafuta. Tokoyoka ndenge kobima neti lelo toza na biso na Pâques awa. Bapaya na ngai bakoya kolia, bakotia point, bayeba soki sur 10 nakozwa combien. Nasengi na bino mpe bandeko na ngai oyo boza na kati ya Australie, na kati ya Perth, Melbourne, Tasmania, esika nyonso bozali na kati ya Australie awa, yanga bino mama Henriette Kilumbu Shembo asengi na bino, bajeune fille, bapapa, bamama oyo bamesana kosala bafeti, soki boza na motu, bozoluka bato ya kolambela, naza na service na nga Henriette Kilumbu Shembo TV. Bobengi nga na 0470 427 197, bokozwa nga, bopesi nga menu na bino, tokolambela bino. Toza na groupe, tokolamba eloko kitoko, sukali na elengi. Surtout soki boinviter mindele, bakotuna: "Bandeko, elambeli euti mpa baangelu to euti wapi?" Mpo bango bamekaka, balambaka modèle mosusu. Ntango bakolia tata mosusu mbisi akotumba boye kaka na mafuta, "Ah, mbisi kitoko boye, goût te, eza na bagoût te, ah, ah, oyo euti wapi mpenza boye?" Entre temps tokozwa baclient. Bosoutenir, il faut kosoutenir ndeko na yo. Eza te ke Mujibu aza kuna, ozokota epa Mujibu te, epa ndeko no congolais te, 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 te. Tomisoutenir entre biso, tomisoutenir na makambo nyonso, mpo toya na famille te. Famille ezaka nde tokutani na Poto awa. Bamama, bapapa nyonso ya Australie, bajeune fille, feti, mariage, 30e anniversaire, 100e anniversaire ya mariage na bino, anniversaire, communion, baptême, bobenga Henriette Kilumbu Shembo TV service, akoya. Bokotakota entre temps na YouTube, bomiabonner. Soki ozangi eloko ya na kati ya Henriette Kilumbu Shembo, kotala na Dine Bola TV, okokuta nyonso ya molonga. Bamama bokokuta nyonso. Entre temps mbisi na biso ezotanga mai, eza kobela, esi ebeli me ezotanga mai, alingi ebela na kati. Eza tike ofongoli boye, mbisu mobeso. Bambote, mbote. Nasengi kaka bomiabonner. Mbisi na biso yango wana, ngolo ya kotumba na mbisi kaka simple, nayebi nkombo nango, tosombi na Australie awa, ya kotumba. Bokotakota, kitoko makasi. Totie mabanga mpo ezika te, mpo emata, ematisa ata mwa likolo, ezika te. Ezaka batechnique, yo oyebi yango te, lokota. Bambote na bino.